Oui, bonjour, bonsoir. C'est l'heure pour la image. En tout cas, vraiment jusqu'à présent, je suis un peu plus de temps. Et puis, côté opposition, Zamba Tomboli, Martin Faoulou. Abomati azama kilate na maboko na ye. Tabandeko, ngana za ex-combattant. Message na ngeko change jamais. Na ko yebi sabino, bo mata, bo kita. Il faut bo comprendre, bandeko ba combattant, bandeko a diaspora, bo comprendre penza, ko finga ezama be. Bo ti ko finga ba leader nzamba pesi biso, na opposition Martin Faoulou, et puis na présidence Félix Tshilombo Antoine, ndoya papa nanga. Dotoka ne musika te bandeko. Ennemi na biso. Ezalaki Kabila. Menzamba salaka makambo na ndenge na ye. Kabila a permettre sa la passation. Ndenge nyonso esalamaki nga na za d'accord. Passation esalami. Vie Titi atikela biso héritage moko. Comme on a dit, état des droits. Donc, si on dit tout ça, on état des droits. Tout peut ça, Félix Chance, Batouana, ya Batouakabi, la Rabba, FCC, Wana. Tout yébi bango, tout yébi batou, tout batou, tout batou, tout batou, tout mboka, ba komisi ki chasa poubelle, ba yibi yibi ba mboka, ba sakani li mbongo, ba yibi yibi penta, donc ba détruire, ba te ki pe ba bomi trop. Tout yébi bango. Mais bitumba na biso zalaki na mutu amboka toza na mwana mboka tozu mwana mboka en tout cas bandeko nga chaque jour na priya ka nzamba bate la Félix po akoka ko diriger Congo wana na style ya mutavana na poto deja wa ibi demokrasi ndenge tambolaka ye moko lobai to tonga mboka na rankine se do se ke to tonga mboka n'état des droits. N'état des droits, moutou nyonso a salamabe. Oyo nyonso a boma. Souka nango fa passer dans la justice. Nayango, tout supporte. Mais c'est Faoulou. Po, nous avons tombé dans le néant. Azala qui va na C. Sans base. Mais le loco mina base. Tout supporte. Félix. Oh, batou babara tina te, ezana tina. Oyo bakanisa ki ete ba mona ye mudaza mukonza mboka. To supporte bango na ba prière na biso, na idéologie, na ba conseil, po ba kende bien. Et puis ba oyo ba lingi kotika na ba combattant, bino bo prolonger ki combattant na bino. Men nga vuvu, vuvu di akanda, fumunza, po nga nana mabele. Nga na lobi na ko prolonger ki combattant na nga te. Donne naza ex-combattant. Na ko aide ba leader. O union se ba outi une opposition. Moko akomi na présidence. Moko atika une opposition. Po bata mo samboka bien. Y compris M. Bemba. Na M. Moïse Katumbi. Toti ka esprit ya kofinga ba leader na biso. Boy ba Kongo passe na ba médiocre belé. Et puis na ou total la discours ya président. Félix n'a se pela ki trop pour Albina Bisso, Makamba Rosala. Mais na Makambo wana, nengana bakise la ye. Nena bi photo aide ba leader na biso. Nengana bakise la ye. Et loko abosa ni kaka recensement. Et photo sa la recensement général. Congo Mobimba. Comme ça, batu roi ba le berwa, toro ye ba place ni toro tchaye, a repasse justice ni na soin. Bat le roi Kabila, toroye ba source na ye, identité na ye bien, toroye ba mbano na ye. Il faut recensement za nakata Congo. Sans recensement, torozara ba mbelinga mbelinga. Mais puis bino boko kombo loba loba kaka o Félix, Félix a sali nini. Pouvoir moutan sala pouvoir pendant 30 jours, bo pese pe temps. Bo pese temps à travailler. Bo zayi na ba médiocre, ba vandana pendant 18 ans. Bochaki bango soukou mon bochaki bango. Dis-toi raisonner bien.
Et puis, message, je suis appelé à la nga Mouzitu. Mouzitu, longla makambo a bitumba. Tu as une guerre dans le Congo. Yango nzamba sali bino surprise. Beyo mona gena surprise na ye. Kabila ye moko a cédé pouvoir. Bon, longo l'esprit a guerre. Tu as une guerre dans le Congo. Tu as une belle. Sur yo koufi la tena famille na yo. Bande kwa Kivu bakoufie belé. Bande kwa Bazaïr bakoufie belé boudou ya Congo. Et puis, bato bato koufa mikolo na bandundu. Bato bato koufa lidon. To lingi souma ka bakoufa te na Congo. To an aposa ba na famille. To sa la réconciliation. Le mot réconciliation de tous les Congolais. Surtout à 100%. Normalement, moutou na kata Congo pour boye baza vrai Congolais. Il faut moins en a 4 villages. Et puis, Moutounionso a une nationalité congolaise, il faut avoir des limites. Il y a des misala na bando sala. Et puis, pour nous conclure, en tout cas, ex-président Kabila, na senga kyo merci pour nous donner une passation. Mais na tanguna lobano, il faut que Félix a dirigé na idéologie na ye. Na vision na ye. Yo koza likolo a loa te. Ye mongo to Félix a koza likolo a loa te. Bongo yo koza likolo a loa po anine. Il faut ba Félix na tango za président na yo. Ezate, ope sa ke ba oyo a koutcha koye ba deranjima. Soka na posa aide to conseil a ko benga yo. Mezate yo obi milaka ye. Oye la ke briske mana ba teni ya militaire. Tango ba bomi ba tuna ba Kivu, ba bomi ba tuna ba Kisangani. Tina kati to mona po defanda Kongote. Do armé no wana ou lataka teni militaire. Eza tene ki ba kombata ba lataka na poto. Ya ko intimide batu. Non. Tika Félix. Ye moutaza président Congo. Asa la Congo na idéologie na ye. Et puis batu a IDPS message na nga. Boti ko finga Faoulou. Po Faoulou aza pe. Un. Ya moutou alanda idéologie a vie chichi. Bozala ki na ye en opposition, oya zo sala, ezape bien, potoran na posa opposition. Opposition na pays nyon soya monde, opposition ezalaka. Et puis na opesa li sou Félix idéologie. Félix na komo na nga king vous crash crash. Na banda go crash pe na crash akakaka. Idéologie na opesa yo, mboke koza na ba 700 partis politiques ite. Il faut bon réduire tous les partis politiques. Il y a beaucoup de gens qui sont dans trois partis politiques. Papa Lobaki, Kobo Sanate, le peuple d'abord. Ngana Bakisi, Kobo Sanate, état de droit. Félix, na ba prière dans la Tchakayo. Posa Mukambi Mboka. O bande ko nga baza, baninga nga baza, peuple congolais za. Et puis, monsieur Martin Faoulou, na tchako pe na ba prière nga. Nzambe pour tout lendo, a supporte bino, a simba bino, bo outi no position, bo zale bande ko nanu, nde boza bande ko nanu, po bo sambe la pe glise moko, do boza bande ko, na fitir, mout opposition, sa l'opposition loyale. Yo pe mou toujours dirigé pe loyal. Ennemi na bino mi bale, na Félix na Martin, Azali Kabila. Kabila akoko bomba mabomba mate. Et puis boti ko chape pression pe a Félix, pour ala de la Kabila ramba la moko, non. Ata Eduardo Santos Nangola, tango to mounia yo ko chape João da Costa, tango akoumi président Angola, a menasa ki mbala moko te Eduardo Boye. Ti le otro momo na mwan Eduardo Moussa na boloko. Po nan nene bazo respecte justice. Don, nakata Congo boti ka Félix sa la justice na e. E pri nan roloba le sousou. Peuple congolais. Soki. Bato FCC, bato Kabila. Ba deranje Félix. Na opposition. Na Félix. IDPS, bisogno soza batu moko, to sekuwe bango, penza to kanga bango, na maboko. Ne baza wana soki,
Chardar ya gana kite, elingo loba, soki toko ndima, baza le bele, na parlement, toko ndima ango, poka to ndima, me normalement, loka moutou la bongo soa kite, na kon mou na te moutou a vote Chardari, batou ba vote Chardari, te bagi no vote, ba mediocre wana. Donde baza na, fo baza na keba keba, ba change ba mentalite, po Congo lelo, eza Congo ya bolingo. Et puis pour nous combattants, nous avons ex-combattants. Dans le lobby, nous avons prolongé les combattants. Nous avons supporté Félix, nous avons supporté Faoulou. Balance, nous avons mis balé, nous avons mis balé, nous avons mis balé, nous avons mis balé, nous avons rêvé. Nous avons 18 ans, nous avons mis balé, nous avons mis balé, nous avons mis balé. Et puis, le message pour nous, Viens Gwanda, please, Penda. Congo, tous ceux qui des autres de Congo y amour. Tika ba message au ça la Kabila. Félix aza mwana na yo. Soki moza papa aza na bolingo. Sala tout au solanaye. Ope sa ke ba conseil oyo ko sala Congo ke de liboso. Comme ça biso nyoso injuto zonga. Soki ba ka nambe wana baza sima wana te. Merci message na passé pour na lelo na peuple congolais. Ngamba ngamba ko fingi ce style aki na za ex combattant. Onyo suna saki natanga ki kombata, eza deja passe po na bandako bunda, toza na mwana, ya Kongo na mutuwa mboka, lelo toza na Felix Libgoswa mboka na biso, toza na opposition pa makasi, Marte Faulo ayibate, abomate, aza clean, nza matombo liye da lenea. Ingeta, ibobo, et puis, ne mwanansemi, partout ozali, toza na posa, osa la présence d'esprit. Félix aza mwana na yo. Oye loba maki, oye slaye maki, oye nyo soto cha ona de le passé. Et loko za très important, Félix a organisé réconciliation na ba ndeko na ye, o ba na diaspora, na ba o ba na kata mboka, to sa réconciliation entre biso, comme sa mboka eta mola na pe, na kimia, kongwe koma loko a États-Unis, kongwe koma loko a New York. Po ba pays loko ba Rwanda, Bazo tonga ba motoway. Ba Nigeria ba motoway ba metro ekoti. Koma biso to tika la gana ba fulu to zonga kasima. Le kolo ye makamba ko finge sili. Ngana lobi komo nga fumunza. Na lobi makamba ko finge za e sili. Message pona bokecho. Kobosa na tena na ba image. Tona yaka premier ba image na yo. Premier ba image na yo ya ki combattant na Belgique ngana na concert na yo na motivé yo to zaki na alpha na pichu na motivé yo tala makambezo le katanga biso boy na Londres tala boy na tia idéologie et comme ça yo pe obandi ko telemela kuna na frère moro boy na yeba ke longne kombo e bosani mena na ba image mususo na bimisa te tika makamba ko finga batu. Tika makamba kufinga bandeko. Félix azandeko na yo. Martin Faoulou azandeko no. Bemba azandeko no. Batutuba abandeko no. Ondombo na Paris. Na sepelaka na yo sala pe musala bien. Bolongo l'esprit ya séparation. To un esprit ya ko aide ba leader wana. To aide bango pour to récupérer mboka. Ennemi na biso vraiment numéro 1 eza Kanambe. Et bien, le bon Félix et Andimi, yo a sali kopo boye boye. Yope, soki ba yela ki yo ango. O koma mbala mouna moutou amboko linga boye ate. Martin Faoulou soka boye ki, ana raison na boye ki. Nga moko pende na za boye, soka yela ki nga. Na beleksyon na Kabila changa président nga nandima. Si ma nga yeba ndeni na kwa bala yeba ngoni yonso. To si pote ba lider na biso, po to tika ba makamonyo soye salama. E komi too much, to ana posa inyon. To lingana biso nyoso, poto mwona mboka nandenge sengeli tuko mwona ngo. Ifoko ede bango, bo change ba message, bo kuma na ide ba conseil. Plasi yaso mwona te, sala video, loba Félix, soko salibo, mwonte ko sala bien. Kera ka separation, to lingi ba separation te, biso tuto za, peple moko, ifo to lingana. Oye lingi ko prolonge, ki kombata na ye, ati kade ko finga ayana ba raison ko valable nga ki combattant na ngeseli na komi ex combattant na kotika la pe ex combattant message na nga lelo
réconciliation, il y a tous les peuples congolais. Tous les peuples congolais font autre chose dans la réconciliation. Tous les bandes, il y a des leaders. Et puis, boyebi, boyebi, bato ba pepisa ki Congo na kabila, ba mingi te, ba konza plus de 200 te, boyebi bango. Oso ki biso nyo soza ini, toko eko permettre biso, nande to identifia bango, tango etat de droit vome ko vanda, toko zo bango na bandako na bango, yo yako se justifie boye. Yo salaki boye yako justifie, yo boye boye boye. Et puis, ba jiji mousous wana, oyo bako loba deja de ti... Président Moki a l'obara ba juge wana, oya fo wana, oba boto la bamba pangwa batu, Félix bato na longo la bango deja. Longo la bango deja. Longo la bango tcha bango pembeni. Bato ane rona babo marabato, longo la bango deja, tcha bango pembeni. Genre d'accord sa sala idéologie na ye, le loi zo vanda, o mwana pe Edouard do sa ki mobulu a kangami. Félix oda président, tu es notre leader. Tu reçois ma prière, tu reçois ma idéologie. Tellement la mouka. Ringeta ibobo.